Okiodo. C'est Kiodo. Où est Sina? Où est Sina? Hein? Maman! Si a joué avec qui vient et puis il en est pied pour. Dala yo moko. Etolomo. Okoka etolomo te. Ya ni le ba se ti so ye bi e. Amo ni ka ko se ko e. No a se pe so na pe. So aye bi te. Bon madebo musumu muta poto pe muso ko ta madebo. Poto mota ki sesa. Mota ki etre. Mota ndo ko ba longi. Amo me. Kama mbabe. Yo asambira. Asambira kati bendo. Ndo de kabo tawo. Sema makambo. Obo yo wapi? Obo yo wapi? Jaloux, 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 jaloux. On calcule pas les autres, on sera jugé là-haut. N'a l'habitude en nyonso. Nzambe na ngai. Maman. Oh. Maman na nzambe na ngai. Yeko tala. Oh frère Kiodo. Oh Kiodo. Frère Kiodo. Où est Sina? Confondre te. Où est Sina? Hein? Ma. Bon ça la ngai. Bon ça makambo. Oh boy what? Oh boy what? Next day bichi. Comment ça va frère? Pourquoi t'as Sina? Pourquoi ça va pas? Oh ça la gêne à une année. C'est ma compte qui frère Isaac et la lutte là nan. Oh ni Dieu de. Et ça montage do ça yebena. Montage. C'est là non pardon, Jean. Qu'est-ce que tu veux? En action boy. Et là. Aubina. Mais pas comédien, tu as fait ce ma théâtre la loupe. Au fini nous. Hein? Mais maramba ouais toi ni. Toi ni maramba bon. Hein? Mais ça sonne. Maman n'anzami. Il va pas la parole que là on a pas la parole. C'est pas vrai. Kiodio. Au fin du monde, tous années. J'ai cherché le monde, je l'ai trouvé dans l'église. Moi ça poto, moi ça Kinshasa, moi ça théâtre, moi ça on dirait longi. On dirait moi théâtre. Parce qu'on a filmé bon. Non, comprends que Kota là on dirait moi aussi. Oui, ça va dire moi aussi. Kota on dirait moi aussi. Ah maman. Ah maman. Par contre il va aller passer en action moi c'est ma. Mais moi ça zaté. Aka de mo panje zaté. Qui dans l'autre c'est le niveau qui doit y venir l'autre côté. Moi ça zaté c'est mon côté. Et là. Il y a peut-être la machine. Le quai de machine m'a dégagé. Ça va bêtise. Ça va bêtise. Franchement, va bêtise. Machine à fou. Oh, mais théâtre, on va tomber maman boy. Hein? Sony vraiment. Après nous va dire on t'a qui dans l'eau. On doit parler à langue. Mami. Nzambe na ngai. Tala ndenge ba komela to sili balé. Mitakalo na tolo bala émission chaque fois ils ont le kamboka. Eh tu da kiti. C'est là tu da kiti. Eh tu mo sa hôtel eh. Aseki. Moi ma deuxième de ça moi ça qui est na kitali aseki akati vidéo. Ah basa poto. Kelo basala ke mani yango. Je suis moi ça poto.
Mais oui, on a design na mono te ya gote pour monter photo. Ah, design on ça ndenge. Oh ça monter photo bendo. Ta face. Alors masko de longi na ye. Moi ça photo hier le C'est là mamba zo sala. Ai mamba sala ngwa bombelo. Yo moni te kakati. Ta sakati. Et puis, Nasuka, ata musi penata na kilo. Ata musi penata li na kilo na borna e akati. Akati. Comment maele? Quand on a bengi la lutte ça l'émission, tala makambo ekomi ya. Bon au juste to kende wapi na makambo o la lu. Eza mamba soni, eza mamba soni. Ngana yebike. Kiodo asambela. Laki ngana sona kota. Tika na mama osambela asambela kate. Bendo, nzote zabota huku. Mais pourquoi? Soki ba passer à minene kutu akweya. C'est toujours bino bana basi. Et pourquoi ta sinake? Tu ba non pardon. Pourquoi tu ngana yebike sinake ba kuna ba chrétien? Pourquoi ta sinake? Il faut le pasteur à Zolo, il en a prié déjà prié. C'est qui le ressent du logo à sali. C'est là, il y a côté de sur la langue. Obike, na loba na émission mo boye, mamichi bone comme le Rambo 1, Rambo 2, Rambo 3. Siko tala mona moi ça sali makambo, tala illuminé. Vous savez que ça va jamais mon gars ba mamichi bone. Bala ba c'est toujours bala ba ta pende bino. Bala ba ta pende. Tala. Siko to comme sous na oyo, a publier que oh, asali pena yenda biblique. A piéger na kiodo. Tala kana suka. A piéger kiodo. Tala na suka. Zelaran. Ran yo acho na musela. Tana chana kudina be na ina. Zato de na suka. Yo gasela. Tala tina suko mona. Yo gasiki da moni yango te. Zelaran. Mona kiango deja. Ndeka biso moni ko be sa moni yango to ko sambulu. O bo sambulu mo na ebite. Mais qui le bas félicitations yebi amu ni ka lupedu Ouais, téléphone nanga. Donc kio dio pinako kamulangu we aye opi angu je lo kamula Chala mwana. kia journée qui zenga bila ne pie bo Moi ça likolo. Moi ça zo filmer. mais moi c'est le bien ma tendenge Ah, moi no yeyote, on me piéger na la mama. On a munene makasi, na aluka libala, aluka beste. ye c'est ye Zelo ndiye zela. Moni moi ça comme likolo. On dirait boy comme mamba sala ben Mais moi ça comme likolo yango. Moi ça comme likolo yango. c'est mambo sala. mais moi c'est le rabilamba te Moni pas sa poto. Pour décevoir biso. boy Chez Bosalaki Herman Kasongo, yango Bosali Sukiodo. Osomon. Celui moi ça qui chasse ça, bataki chasse ça na bazara pas. Banzala. Nde osala boy. Azoruka base. On a filmé pour nous. C'est comme le babu si bora mona mai mobimba. ebe mukie Ah, yo wa aliza mchomoni yango. na moni ngo fiba bona kosi wala maso do ale invité pour me dire Moni na lo. Te mama be Puis quoi la film Rambo. Rambo 1, Rambo. Rambo 2, Rambo 3. Ah, Nzambe. Donc azwaki penata ngo filmer. Et puis elles sont à la côté caméra ni ça. Lalu. Bonsoir Maïle. oh mais kuna biso Omoni, Omoni. comme na periki Tala moni. Kuna za suki Azali polele. polele. Azali suki polele. liboso yango Kati zela Rambo Ah, 1 la Rambo 2. kiperi. Kati Rambo 1 Rambo 2. ouais passer liboso va bien Yango. yango Ah, côté. polele. Ah, on a suki polele. kuna se periki Ah, dans la périque. Baï mamba. Baï mambo sala te biso to na biso ka pamba. Ah, Nzambe. Et puis au 2 minutes 53 secondes. Parce que baby non, tu as besoin de la même caméra. Sikozo kamoni. Attends la téléphone. Rokamoni. Amoni ata la Ata la téléphone. personne, ya téléphone, Omoni mais ata. c'est- Voilà. Bandeko siko na oyebisa bino place ko kana na ngai komi. Omoni mwana mwasi oyo. Atota la caméra. La caméra. So otali ebe ata la caméra. Yango tala. Et puis Hassan elonge sengote. on dirait sala ko la problème Ngai na eba kotide mutu. Nga sala mwa psychologie. Tala elongi na, tala Ako elongi na. venger. Azo venger, Azo azo venger. venger. ko boy ane sengote Ane sengote. Ane sengote. thank you da bon c'est la batasi ma belle Ndaye. quel amour c'est Eh, Nzambe na Amuse pena amuse pena bolole na ye. Ah, Nzambe. Fio sale ne sengote, fio sale maman na. Ah, yo ba systématique mwana maïza muketa la. Tala yo moko. ok le cheka Etolomo. yo ka tela ça Ozoto etolomo te. qui le cheka choko sur la bord rouge Boni boko. moni
tolo bamamba sérieux Oh, on va essayer ça moi. Atteindre à côté couler. apembe partout mama na nga nzambe na ngai obikela fille yango aza monene eza fille nga na monene eza fille anosenga base nayebi te so eza yo moto oye pesa nga ponika mpona oyosala mpaka comédie akoluka bese na mama na nga nzambe na ngai jésus amunene fille azosala elote sikona na bien tala bendo yo amwasi tala fille obi aza na kanda akanaki bongo eza mpona plaisir mwasi aza na elongi ya kokangama aza na esengo te asalama na canal nzambe na ngai bijou abengi nzambe yo mpo ozwi video lisusu alo bijou wa oui nazali awa tozokama deuxième partie ya video ya nani eye Ya nani ya kiodo sengi loka koza ndeko na biso tosengi loka vraiment zwa courage yo moko oyebi en tout cas oyo osangana na concert opesi te yo mobika oyo osala mais du moins zwaka courage sala oyo koyi kosala mais c'est vraiment pardon bolimbisa ngai esalanga ngai nano babepula ndeko na nga kikedo ndeko na nga kumaloza misike oza ndeko na nga teme kozala moto aboye c'est bien oza artiste ozaka toujours na nsima na ngo malgré tolobi toseki mais ça fait mal toseki eleka nango sala nango kaka 2 jours 3 jours malgré 2 jours 3 jours aussi là na succès mais l'internet eza toujours wana les paroles s'envolent lelo mpe okozala te lobi bano bokomono ezaka ton ekosila nango besi wana chef na ngai kilo mpesaka chef na ngai etikali na internet etikali na internet libela ya libela mais ezala courage ezala facilité mama bota yo amona yo mutakala bano ezalaki mwana mokie lelo koma mokolo amona mutakala na yo basere na yo basi bamona mutakala na yo to oza mpe na mwasi mo ozali na ndako to na fiancé na yo mama mwasi na yo amona mutakala na yo bandeko ya mwasi amona mutakala na yo eza facile te posalaka mpe na chaîne ya monene otoyebi rtga donc chaîne ya monene monde ezala monde entier mais ezala makasi kiodo toleka nango ezala makasi en tout cas ekoleka mais ça fait très mal kiodo ezalaka courage à part courage telo tobakisa na yo te mpo okotika na mboka baprésident herman ya mutakala okoti na ye mpe asibika oyo président herman asibi kasi yango kaka na mboka asibizaka kasi yango kaka na mboka mutakala na mboka bapapi mboka ya mutakala na mboka bapi roger mutakala pardon na si deji la baronne bagigene fouille mutakala si deji la baronne s'il te plaît pardon la sali yo surprise na bengi yo en pleine émission est ce que okolimbisanga okolimbisa ngai voilà bino boza bato pesaka biso mpo nga na benga bino bato ya poto bosungaka biso bino mpena bosungaka biso bosalaka na biso ensemble est ce que makambo oyo ndenge esalami moto ya liboso atindelinga video oyebisinga géri na leli nalingaka kiodo makasi oyo nini eza nini mwana mwasi aza mwasi ya poto to mwasi ya kishasa bon en fait nayebi te soki aza mwasi ya kito mwasi azalaka awa mais vraiment ke soki azala mwasi ya poto ou azala mwasi ya kini eza komamaka trop eza koma respecté donc kosambisa nzoto boye en public ke soso basentiment na bango bakata basentiment na bango mpona bango toza na besoin komona babuzoba na bango te toza na bana mike bamona bamakambo boye eza kitoko te. Alors omoni video ya première vidéo ya première partie soki otali fille nde moto andaki kofilme oui eza mwasi moto atie koma cameraman azofilme tomona yango bie eza mwasi ye moko eza mwasi donc ndenge basalaki herman kasongo ndenge mpe basali kiodo florent kiodo mais est-ce que yango aza au courant que bapublie on sait pas te ero j'espère que ayebi déjà parce que bato bazobenga ngai ya niveau en pleine émission nayambi deya bato ebele
ngai étant la monango tout à l'heure vraiment esalaki bien te esalaki moi kitoko ndenge mais c'est quoi ça vraiment donc na Congo tokomona bapublication kaka bapublication mitakala ça esala propreté en fait En tout cas maman na nga na osenga de la part na bino boza bato ya diaspora nga na kombo ya Florent Kiodo limbisa biso ya kitoko te nga la problème te mais c'est un truc vraiment qui na sebela ane mingi ya jouaka bien mais comment la bloc a boyé et je sais bien te merci beaucoup pour l'intervention dans l'émission naza pour ça la bino makasi surtout bino bata poto en tout cas eza passi donc toko développer après émission merci beaucoup derrière chérie comme voilà bandi beno silisi Kiodo eza makambe koleka mendeko na ngai ya mwasi art osali eza art moko ya mabe soko ozoluka succès na yo tozoluka base na yo okoya nduta Kiodo te toza pe soyebana Kiodo moto oyebisa oluka yo yebana te koyebana eza na bafaçon ebele okosala baémission internet okosala babase na yo finira bato okosala babase ya motakala ya yo moko me ya Kiodo te po yo ndo filme yango Kiodo ayebi te ata innocent yo ye biloko yo sali ozo filmer ti Kiodo aye ozo le motie na se Kiodo bandi action après ozo Kiodo kiti yo finyo kati en tout cas nzambe na nga ko pinir yo ndoko na nga mwasi art sali nzambe ko pinir yo génération en génération Kana ngalo walo ba ya ko sa tukusati sauf que maman tout de ça lango vodo yeba yeba tout ça ba artiste éducateur à masse ban na biso batala biso donc c'est vraiment ngana part na nga isulinga te donc na vraiment désolé na moi voilà c'est na part na nga donc na c'était na ngoti mais de la biso Kiodo courage kaka courage moi si yo mambo sali eza bien te so lingi mutu te batikaka kolingo ezala contrat esimbi te en tout cas esali okolo tonga e apotoli tonga e okotonga na nini e jaloux jaloux on calcule pas les autres jaja on s'ajuge là-haut nalobi tongo nyonso deuxième ye fille wana latisco peri fille wana latisco peri biso ko toza en pleine émission mwana mwasi wana nalinga na yeba ye aza mwasa poto mwasa Kinshasa kombo ne nani yebi kombo na ye nzambe na ngai nazotindela yo bon bandeko nde tolobela kaka awa eza nango masolo ya kobeta libanda te eza ya mambasalité mambasoni eza likambo ekomeli mwana mai tozoseka beza pasi noseka surtout na bacomédien tozala de cœur avec Kiodo toza na ye tozala na ye malgré tozoseka mais ça fait très mal te po moni conseil lisusu voilà toloba kaka nous qui sommes comédiens bachroniqueurs eza likambo ekomeli ndeko na biso nga na mona bajournaliste babengi bango baminable basali blog eloko ezozanga biso bacomédien yango wana soki likambo ekomeli tosalaka blog eloko na oplaine na NTPC yango wana soki moto babengaka biso na réunion na ngiringiri kaka so moto akufi mais likambo bopi bakobenga biso na ngiringiri biso na ngiringiri tala likambo ekomeli ndeko na biso botosala nini siko kopoursuivre ndeko wana justice fo koluka identité na ye koluka azalaka wapi aza moto toluka eno tolandela makambo oyo ozokombana ça c'est pas normal Kiodo eza quand même aza mwana mobali aza na basi aza na mwasi aza na bana aza na famille aza na bato balandaki bato ebelebele bato balingaki kosambwisa moto opwana epuis nga na kamoka non tomona banigérien basala bango ezalaka te baivoirien na basala bango batanzanien boye te jamais mais c'est toujours des bana basi na biso po bamipesaka valeur bango mpe ezalaka nango bamona yango eloko te mona bavandisi kaka bavandisaka babombi yango usine interne mpona bango moko soki tosali basentiment na biso parce que basentiment poni mpona filme moninga na publie yango eza en sens so e après ndenge asali bokozwa nini en tout cas ndeko na réputation ya mwana mobala bato aza père de la famille aza pe renommé
ndeko nanga mwasi tozalaki problème na kio de faille boarrange on toyeba te na niveau boye tokosambusa moninga aza responsable aza déjà star asaka na chaîne awa ana chaîne moko asalaka awa ya monene rtg oyo toyebi aza mpe chef kuna aza mpe chef ya répétition pa ya président kaleb na rtg wana aza chef na rtg ba chef kosisa motu valer boye nayebi te soki mosala ngo akokepa na réalisateur ya monene na chaîne encore ma chéri nzambe opinir yo eloko ezali bato mibale moto misata kota te kaka makota te ezali plaisir ya bino mibale mais aussi audace ya kotia telefone ofilme loka salite boye po osambwisa yonde osambwisa mosikilokeda propre koleka yo keda abie koleka yo moninga soki ndeko mwasi epuis mobali asambwaka te mwasi nde moto asambwa misambwisi yo moko soki bolingani na mobali soki olingisi mobali te tika eza contrat Sephora, oza na raison. Mwana mwasi wana azomona aza na elongi ya vengeance. alokola million. Oui. Wana sentiment te. Soki naosala mosala kitoko mais ya zate ndenge mopandi azoka nde bien te yoka basa mopono oyaka mobali yo ofelo telefone te opela telefone kuto oba mwana kanga suki te mais ozala mobali nasuka tunasisima te sali mabe makasi ndeko mwasi epuis conseil mosusu toyobakisa ezala na poto ozala na afrique ozala wapi soki bokoti kuna ngai nazwi ka conseil ya ministre l'homme de Dieu, prophète des nations tala yango oza mpe na nde telefone keba plante na ye akotiape na plante atie mpe yango na plante masala nga benginga aza na belarisi alo oyeba ndeni wa bonjour obengi en pleine émission tona problème ya kiodo bapublie moni bakomi ya bapele ya retour yo oza artiste comédien nazo rappele bato ki oza na belarisi oza musika masa na ngai sele yo artiste oyo groupe asuki ozwaki ya président Herman Kasongo otali video ya liboso mpo banga batindeli nga 2 épisodes otali ya liboso nanu natali ya liboso na te mpe mibale alors ya liboso moni na suka nango moni geste mwana mwasi wana asali bazosala donc eloko président moni elongo ezokamwisanga c'est quoi nayebi te soki tofutaka bahotel mpo tobombaka bolungu na biso to bosalite na biso ou bien tosalaka babolingo ngo libanda lokola bambwa de deux eloko elekelanga c'est quoi la fille ye moko azofilme kiodo aza présent aomona ndenge la fille azofilme mais atiki image lelo soki ebimi te kiodo c'est comme si aza emporté na sentiment omoni etelemela kiodo apomona caméra omona caméra président l'éponge c'est quoi l'éponge c'est quoi attends oui qu'on a emporté na sentiment amona caméra mais eza makambo ya vie na yo oui lelo siko tant ba publier image na yo mais moi aussi est-ce que son niveau na kiodo permet pour la carrière na ye oui eza pasi toza kuna lalu awa lalu maleba zokamwa alors chef pas calé ezolekelanga parce que ngati natali image la fille moto azofilme mauniso nga naomona makeno fille afilme akati première apo bate deuxième ticket et puis na deuxième mwana mwasi alati perike oui atie baolongola baperike babiloko tonomona elekelanga te pomerana olobilango eza soni herman otosa babetizo omona déjà ndenge esala mwa panique na mikili esala propre te alelaki asingi bapardon mais déjà image ekoti na youtube est-ce que okoki oyoka ngai tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi auti koyamba bacomédien mutu moko professeur moko politicien moko Ferdinand Kambera alobi pourquoi ayambi bacomédien baza na ntina te siko tala video oyo ebimi na minute oyo topesa ye raison te non bon par là c'est pas dit que non les comédiens baza bato baza important te non toza bato biso tout important na kati ya Congo mais biso mo tozolinga juste komipesa valeur te komipesa respect te parce que na biloko baboye eza kopekisa biso parce que l'équipe même une semaine présent tout le monde na biso so après amona nayoka so baekwa boye biso mo tomicha wapi
eza pasi ndeko na na biso na zona pasi moko surtout nga na bundela ba comédien pasi na regretter ma na ma décision la fille à ça mon théâtre kaka to ça mon yango tozomi tuna za mwa sa théâtre mais mutu moko akote oyebisa ngai alada za mwa sa poto ayaki na Kinshasa madebo parce que non biko madebo ndebe na otala image comme c'est ça théâtre mais non aza mwa sa théâtre seke kioda benye madebo oui soki aza mwa sa théâtre ngai nazomona ve masumu basuspendre mwana mwasi wana aliko ni madebo abenge madebo so tali video abenge madebo bon madebo musu mutu apoto mpe musu akozala madebo parce que ça soni makasi donc bon bandeko balandi yo contribution esali bien moment obengi ngai rappelez batou tozosola na yo tomoni plus 200 plus 300 plus 37 rappelez batou esika ozali plus 370 plus 375 vraiment eza pasi o ndeko na biso artiste comédien Seléo tono benge Seléo groupe asuka jouaki ya président Herman Kasso aza na Belarussie et puis aza chroniqueur na minute asalaka bémission na Belarussie aza na Belarussie azo évoluer très bien tala ye pas so apprendre biso ba appelle les okota makasi la luma leba ba appelle les okota makasi en tout cas nga déjà koloba komona boza soni ya soni et puis la salle analyse même analyse ndeko asali donc fallait fallait que doit ça oui alors mon ango ndenge caméra ko kio do mon ango te ko tala eza ko mona te so tali longueur nango eza ko mona te bendo so tali longueur nango tu peux regarder sans voir la fille quand la fille téléphone eza liboso na ye tali longueur nango pour la fille anguja mi batie téléphone so kio do mona te ata sa na ata mampu ya tali longueur ya kio do na fille wana omona image qui m'a fait peine parce que la baisse to ayebité c'est papa va filmer oh on a invité les caméras ça ah yeah aux amis mystique comment il est pardon tu dois y aller comment il est Kumalo ah Kumalo oh il est invité bendo yaka oh parole à souka ya côté to bani na osa mukolo parole à souka donc on va ne filmer ngako na linga vie na ngeke na internet parole à souka c'est triste le rôle non filmé la société le bien c'est triste c'est dans le rôle oui ngana tito solo na biga dans le rôle la vandika ba annoncer biso ki yango tsheki micro na se ba annoncer biso ka ndeko moko piquer crise d'hôpital à Fousse morning ça là tout ça vraiment na kata choc wana ils a passé on le regrette vraiment du fond de nos cœurs mais tout le bandi ningi ba ba soki mwana atumbi ndaku est-ce que photo zoé to boa ke pe na kata moto wana Kiodio et notre frère, on est ensemble pour soutenir, bien que c'est une bêtise au Saliwana, mais tout ça,